Kindumba ye. Makanisi ya bosoto ya mabe. Ovandi na television, ozotala mutakalisation ya moto moko batie. Ofungoli miso, ozotala. Ozosepela. Nzokande libabe oza komitia na nzoto na yo. Makambo ya soni na monoko na biso eza malamu te. Yo mwana Nzambe, olobaka kaka makambo ya soni oyo bisika ebombama yo mpai na yo ife ezala polele. Kosambela banzambe ya bikeko oyo tozomona lelo, tozolanda banzambe ya bikeko loyenge olie, tososola, todiscerne. Topelisa bakoni na biso. Kosambela nzambe ya bikeko, kindoki, kindoki oyo ebimi lelo, kindoki, kindoki, kindoki yango oyo. Soki oza na moto alingaka kondima kindoki te, yebaka aza ndoki. Yango ekomama na Bible. Kindoki, koyinana, koswana, zuwa, kanda. Omona ezaka kanda, ye aza kanda kosakana te. Okonisa ekufa, molimo na Nzambe eza susu epai na ye te. Zuwa kaka ye ekoma lelo, moninga aza na keloko boye, nga mpe fona asala makasi nazwa. Ale kindoki ekoti, okesala moninga mabe mpo alekeli yo. Kotya na tembe, bayebisa yo likambo olingi kaka tembe. Tembe eza ya Nzambe te. Kokabwana, koboyana, kozala na motema likunia, kolangwa masanga, lokoso ya kolia na kolia oyo toliaka mingi, oleki kolia eza mabe. Nazali koyebisa bino bizaleli nyonso, soki omoni moto aza nango, yebaka Molimo Mosantu aza na ye te. Bakonisa ekufa, moto akosunga ye aza te. Donc kabwana na moto ya modele oyo misala nyonso oyo Nzambe alingi te. Bakoni ekufa mpo nini? Mpo normalement bakoni epelaka ndenge nini? Eza ndenge tokendeke kelasi, tokendeke kelasi, ovandi na banc. Nzambe Tata, totondi yo, topesi yo merci mpo tozali Alpha mpe Omega, le lion de la tribu de Juda. Yo nde ozali kokamba biso, ozali kotambusa biso lolenge yo moko olingaka. Nzambe, oyebi biso na bakombo, oyebi biso ndenge oyebi banombre ya suka motu na biso, ndenge mokili ezali ya kotonda oyo bato bazali komona ke eza ya bango, bazobosana ke Nkolo ayebi motu moko na moko mpe libota moko na moko. Ye nde akela biso, atinda biso na mokili oyo. Papa, merci na ntango osusu topartage maloba oyo otie biso na kati ya motema oyo ndeko na biso molimo etouche ye, tokoka kopartage yango na ntango na nkombo na Yesu. Tika makila na yo ezinga biso mpe ezinga moko na moko esika bakoyamba message oyo. Nakoma Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Amen. Nalingi tobanda na Proverbe 26, tobanda na 20. Ekozala malamu mingi tobandi na 20. Soki koni ezali lisusu te, moto ekufaka. Soki bato ya songisongi bazali te, koswana esilaka. Ndenge koni mpe makala ebimisaka moto, se ndenge moko bato ya makelele babimisaka koswana. Bandeko baningami na Nkolo, tolingi toyeba ntina ya koni oyo tozolobela lelo. Koni ya lelo toza kolobela eza liloba na Nzambe. Mpo nini liloba na Nzambe ekufi? Elakisi ete koni ekufi. Bakoni eza su moto te. Ndenge liloba na Nzambe lelo. Eza susu na importance moko te. Mutu epai atanga liloba na Nzambe, ye azotanga ba roman, azotala ba betise, ye azomona nde yango wana. Yango omoni koni ekufi. Tozanga kosimba mokolo mbeleki, osimbi liloba ya Nzambe te, olobi ata eloko moko ya malamu na monoko na yo te. Na yango to partager likambo oyo toyeba monene na yango. Bakoni yango epelisaka moto. Soki elingi okufa, moto oyo azalaki molambi akosala nini? Akobakisa bakoni mpo moto epela, bilei na ye ebela, alia. Ezali lolenge moko parole de Dieu. Ntango moto azali kotanga liloba na Nzambe, moto wana okomona ye ndenge mosusu. Evandeli na ye, elateli na ye, eleli na ye, makambo na ye nyonso ekozala different. Mpo na nini? Mpo azali kotya koni na bilei na ye ebela kitoko. Nde touta koloba, koni wana eza liloba na Nzambe. Mpo na nini? Liloba ya Nzambe evanda na motema na ye. Yango azali kotanga ntango nyonso, eza kokolisa ye. Mpo ntango tokotanga Biblia, tozali kozwa mayele mokolo na mokolo. Tozali koyeba ndenge nini tokotambola na se ya moi oyo. Ba comportement ekoma ya mabe mabe. Mpo na nini? Mpo na kozanga kotanga liloba na Nzambe. Kaka na proverbe wana, tokita nanu na 22 ti 24, elobi nini? Songisongi ezali lokola bilei ya kitoko, hein? Bato basepelaka na yango mingi mpe babombaka yango na motema. Wana songisongi, hein? Makambo tokoma kovivre yango songisongi. Mpo nini? Koni ekufi. Mpo koni esali nini? Ekufi. Ntango koni ekufi, eloko eza susu te, nyonso ekomi ya mabe mabe, biloko ekobela susu te o. Maloba ya sukali ya moto ya motema mabe ezali lokola argent oyo bapetoli te mpe bapakoli yango na nzungu ya mabele. Tozongela. Maloba ya sukali ya moto ya motema mabe ezali lokola argent oyo bapetoli te mpe bapakoli yango na nzungu ya mabele. Yoka! Argent basukuli yango te, bapetoli yango kaka ndenge ezalaki wana, ale bapakoli na nzungu ya mabele, ekosala ndenge nini? Yango wana maloba ya sukali. Okoya na maloba ya sukali na ndeko na yo, me yango te eza kati na yo. Mpo na kati na yo, eloko ya malamu eza susu te. Molimo Mosantu aza susu na yo te. Mpo soki koni ekufi, Molimo ake na ye. Azotala na mosika jusqu'à ce que opelisa su moto, obakisa bakoni mpo moto epela. Donc zonga na liloba na Nzambe, lobi nabungaki, tika nazonga na liloba na Nzambe, napelisa moto na nga. Yoka bizali oyo tozali yango na mokolo na lelo oyo tozali kovivre na yango mpo tososola yango malamu. Moto oyo ayinaka bato abimisaka maloba ya kitoko, nzokande na kati ya motema azali koluka kokosa. Moto oyo asalaka toujours mabe na moninga, okondima te, akoya na boboto na bosembo, maloba kitoko, azo flatter yo. Mpo nini? Asala yo mabe. Yo okoyeba te, tango oza na discernement te, okoyeba na yango te. Yango moi lelo mabe eleki ebele, kobomana, koyinana, kofingana, kotyolana. Mpo na nini? Bato yango bapakoli mafuta na mbebo. Okomona ye apakoli mafuta na mbebo, azoya kopakola mpe yo na esengo. Ye mpe olobi: "Ah, alingi ngai." Nzoka eyaya aye mpenza mpo abebisa yo, mpo na kati na ye molimo ya mosantu azalaka susu te. Bakoni esi ekufa. Bilei wana, ata atiango na moto banda ntongo ti 20 heures, ekozalaka, ekobela te. Mpo nini? Bakoni ekufi, azopelisa yango te, kobakisa mosusu te. Ndenge tozoloba, liloba ya Nzambe nde eza bakoni. Tozolimbola malamu, eza bakoni. Liloba na Nzambe, totanga yango mokolo na mokolo, ekopesa biso mayele makasi ndenge tokotambusa bomoi na biso. Oh Nzambe, alleluya! Totala nano na Galate 5, na likambo ya bakoni, balobi na biso nini? Galate 5. Oh Lord, Nzambe aza malamu. Galate 5 elobi na biso nini awa? Galate 5, 19 à 20. Tokende biso mosika te. 19. Elobi nini awa? Toyebi malamu makambo posa ya bomoto etindaka: kindumba, makanisi ya bosoto mpe makambo ya soni, kosambela banzambe ya bikeko, kindumba, koyinana, koswana, zuwa, kanda, kotiana tembe, kokabwana, koboyana, kozala na motema likunya, kolangwa masanga, lokoso ya kolia mpe makambo mosusu ya ndenge wana. Nazali koyebisa bino ndenge nalobaki liboso: baoyo basalaka makambo wana bakozala bato ya bokonzi ya Nzambe te. Sikoyo biloko nyonso ebotaka mpona nini? Mpona bakoni ekufa, kozanga kotanga liloba na Nzambe. Omoni misala yango, mpo toyeba, tosusuza lelo, mpo toyebake moto aza na molimo ya Nzambe, oyo azali na molimo na Nzambe te. Eza facile à comprendre. So totangi na Galate awa, misala ya bato mabe yango oyo. Bakoni esi ekufa. Okomona motu alingi baposa ya bomoto, kindumba, ye makanisi ya bosoto ya mabe. Ovandi na télévision, ozotala motakalisation ya motu moko batie, ofunguli miso, ozotala, ozosepela, nzoka nde libabe oza komitia na nzoto na yo. Makambo ya soni na monoko na biso eza malamu te. Yo mwana Nzambe, olobaka kaka makambo ya soni oyo bisika ebombama yo mpai na yo, ife ezala polele. Kosambela banzambe ya bikeko oyo tozomona lelo, tozolanda banzambe ya bikeko, loyenge olie tososola, todiscerne. Topelisa bakoni na biso. Kosambela nzambe ya bikeko, kindoki, kindoki oyo ebimi lelo, kindoki, kindoki, kindoki yango oyo. Soki oza na motu alingaka kondima kindoki te, yebaka aza ndoki. Yango ekomama na Bible: kindoki, koyinana, koswana, zuwa, kanda. Omona ezaka kanda, ye aza kanda kosakana te. Okonisa ekufa, molimo na Nzambe eza susu epai na ye te. Zuwa kaka ye ekóma lelo. Moninga aza na keloko boye, nga mpe fo nasala makasi nazwa. Ale, kindoki ekoti, okesala moninga mabe mpo alekeli yo. Kotia na tembe, bayebisa yo likambo, olingi kaka tembe. Tembe eza ya Nzambe te. Kokabwana, koboyana, kozala na motema likunia. Kolangwa masanga, lokoso ya kolia na kolia oyo toliaka mingi oleki kolia eza mabe. Nazali koyebisa bino bizaleli nyonso, soki omoni moto aza nango, yebaka Molimo Mosantu aza na ye te. Bakonisi ekufa, moto akosunga ye aza te. Donc kabwana na moto ya modele oyo, oyo misala nyonso oyo Nzambe alingi te. Bakoni ekufa mpo nini? Mpo normalement bakoni epelaka ndenge nini? Eza ndenge tokendeke kelasi, tokendeke kelasi, ovandi na banc, 1 plus 1 égale 2, mosabi oyo eza 3. Non, non, c'est pas 3, eza 3 te. Non, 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 eza 2, 1 2, hein. Oapprendre okomi ah te, 1 plus 2 égale 1. Tokendeke mpo toapprendre lelenge moko. Lelo ba pasteur, ba évangéliste, bango nde ba intercesseur oyo bazali kointercéder mpo na biso. Bango nde faut bapelisela biso bakoni na bana na Nzambe oyo bazali koya na église. Mais lokuta, bango nde bazali koboma bakoni yango. Bien bien, aza komibengama pasteur, aza komibengama mosali na Nzambe, finalement lokuta, aza na ye moto ya Nzambe te. Mabe ya mabe etondi ye mpenza, ya mabe ya mabe etondi ye. Ye nde moto azokobebisa, ye nde azokopanza, ye nde akoya kolingela mwasi na église. Tata monene azolinga mwasi na église, azokoboma bakoni ya mwana wana. Epai apelisela ye koni, lobi na lobi azala elenge kitoko, lobi na lobi bamona ye abala, abota. Non, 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 non. Tata wana kutu, ye kutu motu aza koboma bakoni ya mwana bato, azokoboma yango nyonso mpo ya ye ese ekufa, ya ye ekufa. Sikoyo eloko apesa mwana bato eza te, alingi mpe kotika te, ale aye mpo abebisa. Balingami na Nkolo, balingami na Nkolo, topelisa bakoni biloko ebelia, monguna kima, ayoka mabe, ayeba ete o oh, kuna koni ezopela makasi, naza so na ntango te, tika na mibimina na ngai, nakende na ngai. Bana na Nzambe, na ntango ya kala, basacrificateur bazala kosala makambo monene, bazala kopelisa bamoto, koluka kimia. Lelo bango kutu bazobebisa makambo nyonso, bazobebisa nyonso. Balobi toke na église, toya na veillée. Ok, veillée, hein? Oh, lobi nango avant veillée, awuti ne kosala kindumba, awuti ne koyiba, awuti kosala makambo mabe, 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 afingi asusu, alai na ndako te, adécoucher kuna. Ale lobi na ntongo, ngai wana nake na veillée. Lobi na lobi wana ake na veillée, akende mpe kovanda, aza nde na kimia, azomona ke non, naye kosambela Nzambe. Tala, akoya wana aenvoûter so oyo bakuti wana. Yango wana alobaka toujours, ndeko, tala moto ozala ne pembeni, tala bizaleli oyo epesi biso na Galate. Soki moto aza na bizaleli wana, ata moko, ata mibale, ata misato, moko ya ça va, okoki kolimbisa ye, osungi ye. Mais nyonso oyo balobi wana na Galati 5 19 à 20, soki omoni likunya, kokabwana, koyina, kolangwa masanga, lokoso akolia, soki amoni biloko akolia akovanda te, eza biblique, hein? Makambo ya ndenge wana, makambo ya soni, alobaka bêtise loka azomela mai, yebaka wana moto akozala na ye te. Aye veillée, aye kolala veillée, aye nde aenvoûter bana Nzambe oyo bayaki mpo bazwa lipamboli na bango. Yango ozomona basali ya Nzambe bazali konyokwama, basali oyo ya solo bazali konyokwama mpona makambo ya ndenge wana. Ngai nayebi na ntango ya kala, basacrificateur bazali kotia moto na koni mpo moto epela. Ntango ya kala. Mais lelo bango nde babomi moto. Sacrificateur. Bosala mosala na bino. Nzambe akofuta bino. Mpo makomi oyo eza na kati ya mokanda, totangi yango na Levitique 6, 5, 6. Totangi yango misala ya basacrificateur, totangi yango na Levitique 6, 5 à 6. Totangi na nkombo na Yesu. Moto oyo epelaka na mesa ya mabonza ekoki kokufa te. Tongo nyonso nganga-nzambe asengeli kobakisa bakoni. Bongo akozikisa nyama ya tongo liboso ete atya biteni ya mafuta ya nyama ya mabonza ya kolia. Moto ya libela ekozala kopela likolo ya mesa ya mabonza, ekoki kokufa te. Haleluya! Yoki yango? Mosala banani? Ya ba sacrificateur. Lelo basalaka nini? Babomaka koni, eh? Kuna esika pelisa ye azokende koboma, epai azokende kosalela kindumba, epai azokende lingela bana mike, epai azokende kobomama mabala bato. Donc kuna eleke ye apelisa moto. Alo balobi ke bango nde bapelisaka moto na mesa ya mabonza, ekoki kokufa te. Na ntongo nyonso nganga-nzambe asengeli kobakisa bakoni. Ntongo nyonso oke kobakisa koni. Koni nini? Liloba na Nzambe efungami monoko na yo koteya bana na Nzambe. Bana botambola boye, bosala boye. Yango omoi lelo telema koni ekufi, bato bakoki kobakisa moto, bango wana nde babimi bandumba liboso, babimi mitema mabe ya liboso. Ale moto ekufi, bana bakomi kotelengana, bato bakomi kotelengana, libala ekokufa nango facilement. Oyo kuna aboyi na ye mutuka mpo na eloko ya pamba ezanga ntina. Mpo na nini? Moto bato bakoki kopelisa bakoni bazoboma yango. Moto akoteya liloba ya Nzambe azali te. Bazwi liloba ya Nzambe babaloli yango na nsima, basali yango ya bango moko. Boloki na tongo-tongo liboso ete atia biteni ya mafuta ya banyama ya mafuta ya nyama na ya mabonza ya kolia. Donc avant atia mafuta, avant kolia, si atiaki koni. Balobi nini? Moto na 6, moto ya libela ekozala kopela likolo ya mesa ya mabonza, ekoki kokufa te. Moto ekokufaka te, basali na Nzambe. Monoko na bino efo ezala toujours na maloba oyo Nkolo atia mpo na kosunga babrebi na ye. Le bon berger abatelaka. Lelo oyo ba le bon berger baza sute, batikali ya kotanga. Le bon ekoma mauvais. Akotala boye ayebi nani apesa koni awa. Non, non, ah, nakei na lena oya na ake libela. Bandeko, koni, eh, liloba na Nzambe. Totanga liloba na Nzambe, okomona tokozonga na nzela. Makambo oyo tozolelalela lelo, makambo ebele ya mabe mabe ekosila. Ekosila bandeko. Basali na Nzambe, bopelisa koni. Bofungola Bible, botanga Bible lolenge ezali, boteya bandeko, botika kosala mabe, koboma mabala ya bato, o mobali oyo ya yo te, o mwasi oyo ya yo te, o mwana oyo aza na ndoki. Mais soki aza na ndoki, kende kosambela mpo na ye, mwana akobika. Ndoki eza maladi. Makambo ya mabe tozokoka kolongola te, malamu kutu bobakisa bakoni. Ekofi. Moto alingi kosimba parole de Dieu aza te po pasi elekeli biso mingi. Ozokanisa ke ah nasala boye po nazwa. Okende ndeko ozozwa te, oza komikunda na libulu ya moto. Tokenda na Apocalypse 3 20 elobi na biso nini? Totangi nano na Apocalypse 3 20 elobi na biso nini? Apocalypse 3 20 elobi, Ngai oyo natelemi liboso ya porte na bino mpe nazali kobeta, soki moto ayoki mongongo na ngai mpe afungoli porte, nakokota na ndako na ye, bongo ngai na ye tokolia esika moko. Nkolo azobeta porte, alobi akobeta porte, oyo afungoleli ye akokɔta mpe akovanda, akolia esika moko na ye. Lelo oyo Nkolo akobeta porte esika nini? Mpo ntango abeti porte, ntango okofungola porte, tala milinga, milinga cigarette wu etondi ye na moyen apema eza te. Milinga ya moyibi ezobima na porte ya ndako na yo. Milinga ya kotonga, ya kotyola, ya mabe nyonso ezobima na porte ya ndako na yo. Nkolo Yesu akosala ndeni? Epai okotisa ye ekozala susu te. Mpo ozomona soki nakotisi ye kati na nga avandi, sikoyo ngai nakovivre comment? Okende eza erreur. Kotisa Nkolo Yesu lolenge akuti yo, lolenge akuteli yo, kotisa ye, akopesa yo solution na nyonso. Po solution na biso eza kaka epai ya Nkolo Yesu, apart ye moto mosusu aza te. Bapasi oyo tozomona lelo eza lokuta ya diable. Ayebi ke ntango na ye esili kobelema, il faut akende na moto. Sikoyo alingi kokende ye moko te, il faut amema bato. Balingami na Nkolo, Nkolo azobeta porte. Botika mabe, tosala malamu, po ntango mpasi eyeli yo, Nzambe akobikisa yo. Topelisa bakoni mpo biloko ebela kitoko, ekozala malamu mingi. Tosukola bandako na biso, tolongola biloko nyonso ya bosoto oyo Nkolo alingi te ebima na bandako na biso, mpo ntango Nkolo apesi biso chance, akoya kobeta porte, akota, ayoka solo ya kitoko ya malasi, akoti, avandi, bolie esika moko na Nkolo Yesu. Galate 2 et 20 elobi na biso nini? Tozokende na biso na suka mpo tosukisa. Galate 2 20 elobi na biso, bongo ezali nga Polo te moto nazali na bomoi, kasi ezali Kristo moto azali na bomoi na nzoto na ngai. Bomoi oyo nazali na yango sikoyo, nazwaki yango mpo nandimeli Mwana ya Nzambe oyo alingaki ngai mpe amipesaki mpo na ngai. Aleluya! Yoka Polo makambo akomi awa. Polo oyo toyebaki asalaki, anyokolaki bana na Nzambe. Tala maloba alobi ntango andimeli, ayebi ke ndenge andimeli boye, andimeli Mwana na Nzambe oyo alingaka mpe amipesaki mpo na ye. Naboyi bolamu ya Nzambe te, pamba te soki bato bakoki kokoma bosembo mpo na kotosaka mibeko, wana elakisi ete liwa ya Kristo eza na tina te. Ozolanda? Yesu akufela biso, makambo nyonso esila. Alobi bien, aza kati na ngai. Bongo ezali nga Polo te moto naza na bomoi, kasi ezali Kristo moto aza na bomoi na nzoto na nga. Donc ti oza wana, eza Kristo azotambola na yo. Ntango osali ba betises oyo, yebaka Kristo aza te. Eloko nyonso ekoyela yo, okokende ndenge frère pasteur alobaki, oke lokola kamundele, okokende ndenge wana, po Nkolo aza susu pani, po Nkolo avandaka na esika ya bosoto te. Tolanda exemple ya Paul, apôtre Paul, oyo akoma mpe mingi na kati na mokanda na Nzambe. Asala mpe makambo, anyokola bana na Nzambe, mais tala eloko asala. Tanga makambo na ye, okocomprendre. Yo mwana na Nzambe, bizaleli ya mabe nde nauta koloba, elateli ya bana Nzambe ife ezala elateli ya kitoko. Moto amoni oyo asi atali. Lelo nazotala bana mingi, nazomona na baéglise na biso, nazomona awa dimanche balataka kitoko, eh? Mais tala bango na baFacebook ndenge balatelaka: mabele libanda, mokongo libanda, nsima libanda, mipende libanda, bapitiki barouge à lèvre, bapitiki basuki oyo bazopekisa bango. Na dimanche oyo, ye wana avandi na ban, ake mpe koyemba, mais abima kotala baFacebook na bango. Kota na baFacebook na bango, otala. Bana na Nzambe, bozosala erreur, boza komikosana, boza na bilenge, bobanga Nzambe. Moni nzoto, batela nzoto na yo, okozwa libala na yo, obali na yo, mais kotika nzoto libanda te ndenge bozosala, bamona bino. Mabele ekomi eloko pamba, il faut bamona. Kwanga oyo basiaka échantillon etekamaka, soki osombi yango, osombi, bapoussière ekoti na, okoki kozwa maladi na libumu, mpasi libumu na libumu. Makolo nyonso libanda. Sikoyo oti makolo na libanda mpo esala nini? Yo nimi mobali mpenza ya solo mpenza, oyo aza ya solo, mobali ya solo akoya mpenza bala mwasi ya modèle wana oyo nzoto mokili basi eyebi. Facebook basalela bino, esi eyebi, bazopepesa bino ke botika Facebook, eza esika malamu te, epai bokozwa makama ebele na nzela ya Facebook. Boyebi te milimo nini eza na kati kuna, boyebi te makambo nini basalaka ntango bazwi foto na yo, ntango bazwi yo, oyebi te nini bazosala mpo na yo. Bolingi ka Facebook, bolingi komibatela te. Boyebaka Nkolo Yesu atambolaka kati na biso. Yango na frère Carlos ayemba: "Oyo aza kati na nga aleki na nyonso." Totangaka yango na Bibilia, oyo aza kati na nga. Donc Nkolo azala kati na biso. Ti olamuki, ti olali, oza na Nkolo Yesu. Yango wana, ntango yo mwana Nzambe oza na Nzambe, otosaka Nzambe, okoki kobanga eloko te. Eya butu, eya moi, Nkolo akotika yo te. C'est vrai, tokomona pasi. Nkolo Yesu akitaki na se, amonaki pasi, banyokolaki ye, bafingaki ye, babetaki ye, mais sukasuka alakisa bango ke aza molongi. Même chose na biso, tokomona pasi, eza identité, bayebaka oza mwana na Nzambe. Okozanga lelo eloko ya kolia, kasi lobi okozwa. Okozanga eloko ya kolata, lobi okozwa. Okoki kovanda boye: "A, ngai lelo nalamuki, eloko eza te." Okovanda boye, Nzambe atouche mutu moko, aye apesi yo. Na ndeko na nga moko avandaki na ye, abimi, ake kotambola, atelemi esika moko na magasin, atala boye, mondele moko aye: "Olingi eloko oyo?" Asombela ye elamba oyo aza kokanisa. Soki azwi moko, akende kosomba, aye na ndako, apamboli Nzambe. Oyo Nzambe asalaka makambo na ndenge na ye. Nzambe atikaka bana na ye te. Bozomona bapasi wana mpo bino moko bolingi kokanga mitema te, bolingi kobanga Nzambe te, bolingi biloko ya presse. Soki lelo olali nzala, lobi obi: "Ah, nakende kaka." Tata moko akobenga yo, ndenge toza komona na baFacebook, baza kotia yango mpe na baréseaux sociaux. Nayebi te oyo kindoki ya modèle nini. Yo tata mokolo, okende kobima na mwana moke, et puis sikoyo bakangaka bafoto mpo na nini? Mpo esala nini? Balobi makambo ya soni, basala yango te, bima libanda, babenga yango soni. Bana mike bazobanga susu batata te, batata bazobanga susu bana te, mais bana wana baza bana na bino. Mpasi eleki yo, tikaka nakende nabima na papa oyo mpo apesanga mbongo. Ozobebisa vie na yo. Lobi na lobi okobala, ozobota te, o noko ndoki, papa leki ndoki. Nzoka nde ndoki ya liboso eza yo moko, omiloka ntango ozalaki elenge. Omiloka, balingami na Nkolo, botika, bobanga Nzambe. Nzambe na biso basakanaka na ye te. Nzambe aza Nzambe monene, Nzambe kitoko. Nzembo moko nayebi tozalaki bana baza koyemba. Bafarizien, Bafalisai ya kala, mpe bakonzi na lingomba, bakonzi na Bayuda, lelo bajali te na biso. Matatoli ya lokuta yango bazali nde koboya o lisumu nini nga nasali, Nkolo Yesu limbisa nga. Kolata poso ya meme kasi mitema ya nkoi. Nalata mbuma na misala na bandimi na lingomba, na miso na lingomba nga nake na loyembo. Lisumu nini nga nasali, Nkolo Yesu limbisa nga. Kolata poso ya meme kasi mitema ya nkoi. Nalata mbuma misala na bandimi na lingomba, na miso na lingomba nga nake na loyembo. O lisumu nini nga nasali, Nkolo Yesu limbisa nga. Tala, soki osali masumu, zonga mbangu, fukama, senga Nzambe bolimbisi, Nzambe akolimbisa yo. Lokuta, bato bayebaka te, lokuta eza mabe. Oyebi proverbe? Oyebaka ntina ya proverbe? Batoli. Yo mwana na Nzambe, olingi makambo ya kokosa. Mais soki totangi na proverbe, po nga alingaka boye, preuve à l'appui. Soki tozwi na 17, na 26, tozongi na likolo na 17. Balobi awa nini? Kokota na makambo ya bato oyo bazali koswana kasi etali yo te. Omoni bato kuna bazali koswana, omoni bato bazali kodiskite likambo moko boye, yo mwana na Nzambe kokota yango te, zala na libanda, talaka na mosika. Mais lelo oyo tokomi kokota makambo ya biso te, tokomi koswana, meme kobunda. Nazo komona Bible elobi nini? Kokota te. Balobi nini? Ezali lokola koluka kokanga na matoi mbwa oyo ezali koleka. Mbwa bato azali koleka na ye, okekange na matoi, akosala nini? Akoswa yo te. Yo natangi yango susu, ekota biso bien. Kokota na makambo ya bato oyo bazali koswana kasi etali yo te. Makambo wana etali yo te, yo oke kokota yango. Yo mwana na Nzambe, oza na droit kokota makambo te. Soki omoni, leka na yo. Malamu kutu opesa conseil, mais kokota te. Balobi ezali lokola koluka kokanga na matoyi mbwa oyo ezali koleka. Yo mbwa oyo azoleka, yo kekangi na matoyi na ye. Omoni sikoyo eloko toyebaka te, kokota makambo ya bato, eh? Nateyaka bato kokota te. Tala na miso, yoka bango bapotana na bango, bapotana basila na bango. Yo etake mwana na Nzambe, otangaka Biblia, zala no mosika, mpo Nzambe azotala biso. Nzambe ayebi likambo nyonso ndenge esukaka. Soki okiti na 18, eza toli kaka. Bato oyo balingi kokosa te, nasakanaki na nga. Ok, totangi. Soki moto akosi moninga mpe nsima alobi na ye, nazalaki kaka kosakana, azali lokola moto ya liboma oyo azali kosakana na bafleshe mpe na bakoni ya moto. Ntango mosusu akoki koboma moto. Akoki koboma moto. Okoki koboma moto. Yo ye mwana Nzambe te, nasalaki na nga je. Mwana Nzambe azalaka na biloko wana te. Mwana Nzambe azalaka ekenge. Makambo nyonso mpe ezala ya bosembo, boboto oyo Nkolo Yesu alobela biso na Biblia. Zala natangela bino yango bien. 18, Proverbe 26, 18, 19. Soki moto akosi moninga mpe nsima alobi na ye, nazalaki kaka kosakana, azali lokola moto ya liboma. Babengi ye moto ya liboma. Oyo azali kosakana na ba flèche, flèche te, mais ba flèche, mpe na bakoni ya moto, ba en pluriel. Ba sikoyo bakoni wana okosakana nango, soki ebaluki, oyebi ndenge kozikisa yo. Balobi ntango mosusu akoki koboma motu ya oyo kosakana. Yo wana okosakana, mais moto akufi, okosala sikoyo nini? Topelisa koni na biso mpona kolambela biloko, mpo tolia biloko ebela kitoko. Bakoni na biso, nde nautaki koloba, eza liloba na Nzambe. Totanga liloba na Nzambe, totanga, topelisa moto, toteya na molende. Bino bakonzi ya etonga, bopelisa bakoni ntongo nyonso, bokotisaka bakoni yambo ba brebis oyo Nzambe apesi bino bobatela bakota. Bino soki bopelisaki bakoni, bobakisi, bobakisi mpo moto ekufa te. Mais lelo oyo bakoni ekomi kokufa. Mpo na nini? Bango moko babomi moto. Mokili emeli bango. Bango ole bamela mokili, bayebake nyonso oyo Nkolo alobela biso yango, tozala ekenge. Non, bango bameli yango. Bandeko na nga basacrificateur, bosala mosala na bino. Nzambe azotala bino. Bana na biso, boyika mpiko, bochange bizaleli. Bana na Nzambe balataka bilatela te, basimbaka bisimbila te, o te mabele, makolo, mipende, libumu, mokongo. Tala babêtises ebimaka oyo, makambo ya soni oyo. Nsima ekoli oyo boye na boye, ekoleli wapi? Eza mawa. Mais tala ndenge mopepe wana eleka. Mais lelo ekomi ya bien mpenza, ya bien. Oyo omoni ke mwana alati pantalon, slip nyonso libanda wana. Bana mibali, bana basi, soki alati, atie mayaka na loketu, ife emonana. Atie tattoo, tokoya na makambo wana. Tattoo wana ife emonana. Oyebi yango te, tattoo wana eza démon mobimba avandi na kati ya nzoto na yo, oyo sikoyo azokomande yo yango. Moi, soki oza na tattoo, il faut ebima kaka libanda, il faut emonana. Bandeko na nga balingami na Nkolo, toza koya malembe malembe, ntango ekoki. Eloko na kosenga, bakoni epela, topelisa bakoni, tosimba Bible na maboko, toyika mpiko na kotanga mpo toyokisa monguna soni. Eloko faut toyeba, apôtre Paul alobi, tozali kovivre boyi Nkolo Yesu nde aza kati na biso, yango tozali kovivre. Tobosanaka yango te. Pasi eleki, bondela makasi na molende, Nzambe akotika te. Nzambe aza mwana moto te mpo akosa, akosaka te. C'est vrai, alobaki: "Ngai nzete ya mai, tala mpasi na bamonisi nga bongo, bino nzete ya kokauka." Alobelaki biso yango. Yango balobaki na ntango asuka, mabe ekokóma mingi, malamu ekóma mabe, mabe ekokóma malamu. Yango toza komona lelo. Mais toyebaka ntango ebelemi, topelisa bakoni na biso, topelisa bakoni na biso. Bapapa, borespecte bana mike. Bana, bobanga batata na bino. Bamama mpe, botika kobalaka bana mike, baza bana na bino. Koma yo mama mobimba okende kobima na mwana moke, ozomona ye mpe mwana, et puis oza à l'aise. Papa, oza na mosolo, kabela bana, eza lifuti na yo kozwa na mokolo ya suka. Kolo eza komonana. Mokolo ya suka eza kaka te tokozela mokolo ya monana, mais mokolo no ya suka na mokili eza fin mpo na yo. Okokende wapi? Okoloba nini epai ya Nkolo? Okoloba nini? Ekomi trop tard. Baningami na Nkolo, tobanga Nzambe. Mokili oyo ezali nango ya Nzambe. Tozalaka bana, tokoli. Nalobaka toujours, bapasi ekosila te, bapasi ekozala mpo tozali kovivre, kasi toza kaka balongi, mpo Nzambe na lola akotikaka biso jamais. Ti ozobondela, ti ozolela, ezala kuti ozalaki na chambre, ezala ozalaki esika nini, Nkolo azomona yo, azotala nanu yo, etamboli na yo. Obangaka ye be obangaka ye te. Liloba wana ozo koloba, otosaka be otosaka te. Ntango otosaka na yo, omata okita, Nkolo akotika yo te, okozwa toujours solution. Bana na Nzambe, toyamba liloba na Nzambe, tolinga yango. Okotala lelo maloba ya Nzambe, bato balingi yango te, balingi kaka makambo pamba pamba. E Nkolo Yesu, soki Nkolo aye lelo, ekozala pasi mpe mawa, mais yango wana azowumela, ayebi. Nzambe apambola bino bisika bokutami. Oyo nyonso aza na baproblème, atala na gomba Gologota, miso no emata kuna epai Nkolo agangaki, epai Nkolo agangaki mpo na biso, asopaki makila mpo tobika. Yango tozali kotambola lelo. Mokili oyo eza vanité de vanité, eloko moko te okomema. Nazoloba na bino butu moi, bozobanga etonga ya Nzambe te. Na etonga ya Nzambe bozokɔta lokola bato bazokende na feti ya mariage, alors que oke kosambela papa na yo mpo papa na yo apambola yo, alongolo bapasi oza nango. Kende na limemia, balobi te kowata sali te, lata kitoko, benda suki na yo, sanola, pakola mwa poudre ya moke, tia mwa bijou ya moke, kota vanda na esengo avec respect, yoka mosali na Nzambe. Kai lelo te, ozokende feti, soki osombaki elamba te, kokende te mpo nakende église. Opitiki, nazoba butu moi, otondisi basuki na mutu. Bandeko, basuki bazopekisa bino, bozoka batémoignage butu moi. Oti manzaka ya milai, manzaka wana ya nani? Ya yo oyo otondisi, Nzambe azosepela nango? Otondisi manzaka milai na misapi mpo na nini? Obima kitoko. Nani ayebi okomi kitoko? Oza soki kitoko te, ndeko na nga, mwana na nga, oza soki kitoko te. Yo mama opesa bana conseil, non conseil. Yo kutu mama oke na salon, otondisi manzaka ya milai, otondisi suki na mutu, tia ata ya normal ya moke. Namona babama mosusu batiaka bango ya mike ya normal. Babi tout excès nuit, tout excès nuit, hein? Tozotanga mokanda ya Nzambe. Bolimbisa nga, bandeko na nga, mais eza pasi mpe mawa mpo tozomona te pai tozokende, tozomona te. Bandeko, tozokomona ozalaki na motu, lelo lobi aza susu te, mais ozocomprendre te moko mpe kozala tourne, kozala ndenge nini, okomema nini, motu wana ke amemaki nini, okomema eloko moko te, ni manzaka wana okokende nango te. Salon ozokende kokota mpo obebisa mbongo, okokende yango te. Zwa ata mbongo wana, kende pesa baorphelin balia. Baorphelin eza ebele, etonani na mboka. Kende kotika, pesa bango mbongo wana balia. Mais yo olobi te, nga faut nakota salon, faut nabongama, nakoma kitoko. Ozoba te, Nzambe asasala yo kitoko, asala biso kitoko. Bandeko na nga, bongama na yo moke, mais salisa nde bandeko. Na mokolo ya suku ozwa lifuti. Merci mingi. Nzambe apambola biso, Nzambe apambola biso. Tolinga Nzambe, tosalela Nzambe biloko nyonso. Ndenge bayemba, biloko nyonso ekotikala, Nkolo Yesu akumisama. Tolata poso ya meme te, kasi mitema ya nkoi. Tolata mbuma ya misala ya bandimi na lingomba. Ntango tondimi kozala na lingomba songolo, tolata bambuma wana, tosungana na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Napamboli bino. Oyo nyonso ezalaki na posa ya likambo songolo, sambela Nzambe.